bango miyibi sifle ekanga bino eteya bino elengisa bino napesi bino mbote batata ba mama boza ebele o boza kozela émission na bino ya arbitre ya peuple o bolingaka mingi. Merci beaucoup na confiance o bozali kopesa biso na chaîne na bino Elite Télévision et kosala biso kitoko makasi. Bo continuer ko s'abonner et ko partager ba émission pour na ba information na kati ya RDC auto batunyos oyo balingaka RDC auto balingaka mboka na pesi bino mbote escalions bozali na Afrique du Sud na Lubumbashi na Mbujimayi na Bakongo na Beni Butembo na Bandundu na pesi bino mbote belé na Kananga na Chikapa na pesi bino mbote na Lubumbashi na pesi bino mbote na Mwene Jitu na pesi bino mbote boza tellement ebelé to fongola dossier mukolo mwalelo pona ko yebisa bino ke lobby ezali marche ya lamuka o bakosala marche na bango a partir ya rond-point Ngaba kuna ti soki bakoya itinéraire na bango ti na première o bazali ko contester seni ya mibale ezali lelo babengisaki ensemble na plénière moko po batala likambo etali seni pona likambo etali Denis Kadima mais na ba information na za nango immédiate urgent na kati ya téléphone nanga oboko koyeba eza été na yoki ke ba député ya ensemble il paraît que ba député ensemble basilaki kobima na kati ya assemblée nationale babimaki libanda bango basepelite na lolenge basalaki kokumbela makambo oyo ba information oyo arbitre aza na yango mais j'assume que ezali vrai na selon information wana totikala koyeba ete bapekisaki bombe po dossier nanga bukolo mwalelo na kolobela dossier tali bombe na kopesa bino bandakisa oyo nazolinga natalisa ba généraux na biso batala ke toi na problème sérieux eza passe na batu ya bokamwa te bozela bozo nazolakisa bino pièce contre pièce nakotalisa bino en image pour nazala deux dossiers likambo ya ba FRDC makambo bazali kosala bango nde bazali komela nde bombe makasi kola ebiteke bango bazokanga bango bachaka bango sikoyo wapi puisque bokanga ba civil na bato ba komela bombe mais siko ba FRDC o bazomela pe bombe soda ya boyi azomela bombe siko so bitumbe ye ke akende kobunda akokende kobunda ndengeni ako se défendre ndengeni bomona na tiki nanu tokubanda tozoloba bozo yo botala ako bazolongola na bere ta bombe FRDC bota bolandana après mbisa bango ya mbete solo botala tozosala moye boyo kana kubali wana makambo tiens ko asiri po ale mbisa bango te ya bino meti bino kwa yo bino bino kwa liboso ale bu kobo écoute moi écoute mukunza masoko aza mukunza masoko mwenzenga ozwanga te azoli oza mukunza masoko tanga sivini na wala tango abu alilelo nasima yeah tanga pe pushu bien oh dekay kade oya soda boutique mokonzi abando de poste bude so ezaki arme asundoli ma blanc oya za mokonzi gade elo esali bango ouais mais ce que prendre bango akoka on te bino akoka
Ah, Nadia Zudich. Repo. Voilà. Au moins, chef d'état-major, général Mbala, Otala, Kelas, Oyo Zali Kotang Saba, Sudana yo, Otala, Bomoni, Tokotonga Mboga ndenge nini, Bulu yeke, Otala, Turubatu, Soda Meli Bombe, alati teni ya mboka na nzoto. Bombe kangi ye ebuki makolo. Bakati bakolongola ye ekoti ya mboka. Baocha ye maboko na poche, balongola bazwa na ba pièce d'identité. Basoda ya boy. Soki bitumbe ye bakendo ko bunda ndenge nini? E bazoteka image ya ndenge nini na mboka. Siko eloko nazolinga na tuna ezali ke siko baoyo bokokanga bango te puisque bolobaki so bokangi muntu aoteka bombe bokotinde na kanyama kati na bango bazomela ko basoda oyo boyebi bilongi na bango bien. Toza na besoin chef d'état-major opesa biso ba soda oyo bosambisa bango population pe ambotala botinda bango pe na kanyama kasese botala ko fingisa mboka tina niveau oyo tala soda komi mutu pamba baninga bazobunda na est ya zomela bombe tala oyo abukani loketo nyonso na makolonio sala zoto kutu ya malonga ezali oyo me quand même ameli me ana makati te baocha maboko na poche hein ozomona ke soda komi tala baocha maboko na poche soda ya boye tozobundela mboka ngo boye soda ya pamba te auditora moto azali auditora oya kangaka ba soda me ameli bombe tala auditora meli bombe ko kanga soda musunde taba chaye misapi na poche ana mwa makasi na yana maboko bombe esili yebisanga nani de nazali koyebisa chef d'état-major basoda oyo esengeli otinda bango na kanyama kasese bakende kata bilanga puisque bakoteka image ya mabe mpona basoda na biso puisque tala ebele bazali na est oyo bakobundela mboka butu moi me bamosusu bavandi mpona komela bombe basoda oyo bisika bozali alibitro azobesa bino sifflet na bete bino nanu sifflet na bete bino carton rouge botika komela bombe buki makolo bombe li soda tikali na teni me eloko ya kosala eza te tozokende wapi tozoloba changement de mentalité mais mbila azomela bombe basoda oyo bozwa nanu sifflet ekanga bino ete ya bino bameli ya bombe na bao bazoteka bombe sifflet ekanga bino ekanga bino ete ya bino bakomi koyebisa soda bazoloba gardez-vous tala gardez-vous na bombe eside kangami lokola bato bazala maladi ya ndeke tala
biloko yango eza somo biloko yango. Biloko yango eza somo ta soda yewa. Atikala zo fongole misu me makasi oyo penza. Mapinga ya Congo ya RDC. O bozolo baba kisela bango salaire. Baba so baba kisi salaire ko. O bazo fings armée na biso. Bolongola bango na kati ya armée. O bazo fings armée. Basoda nyonso basabu ete betala bena no bawoyo. Auditorat militaire. O ba ejikaka basoda. Ya meli boy. Siko nani akokanga ye peye auditorat, nani akanga go auditorat oyo. Sifflet kanga bino. Ete ya bino. Botika komela bombe. Ba ye FARDC oyo ba yo kisima soda musu soni. Ba oyo na senga na chef d'état-major a récupéré bango atinga bango na kanyama kasese Jean-Marie Lukulas olobaki ke soko bomoni bato ba mela bombe ba mususu bango wa to tindeli yo po tale loko ko régler. Merci beaucoup honorable na yebiki aussi omoni botika la koyeba ete bakanga ki Rwandais moko Rwandais. Boyoka kombo ya mutu wana soda Rwandais criminel munene. Potala elongi ya soda ya Rwandais mais aza criminel na kati ya RDC. Bandi munene. Merci na FARDC. Oyo basaleli biso musala ya malonga. Pona kotrake criminel oyo ya Rwandais oyo. Ozomo de bato ba telema o babili kambale ba ko critiquer. Tala criminel o baloko ti oyo. Total na yenan. Après to koya na ba analyse na sima. Soda ya boyi. Rwandais. Nani wo kombo na yebo yo kombo na yo. O mana churu soki mana yo ruir. Soki ba Rwandais ko ba ba kombo Kombo lo. Soda la kombo lo ngole ya kindoki. Rwandais ko. Bino mo za place musu ya ko kendete. Province de Gisenyi. Tenez, ce soldat rwandais est parti de la forêt de Walikale jusqu'à Kamina. Il a été arrêté à Kabongo après avoir tué 2 militaires congolais au centre d'entraînement de Moura à Likasi. C'était dans la nuit du 29 au 30 juillet dernier. Il tentait de regagner son Rwanda natal. Et après l'arrestation, il a été ramené à Lubumbashi. Général Michel Ekuchundenga, commandant 6e région militaire, fait le point sur cette arrestation. Tujue kama ni ya kweli huko Rwanda unajua Rwanda. Identite yangu na mwingine yako. Na prefecture ya Gisenyi. Commune Mutura. Secteur Kakana. Cellule ya Kora. Dans la nuit du 29 au 31 juillet, au centre d'entraînement de Moura à Likasi, les soldats ici présents, Kanyeshuri, le nom est clair, Foster Gilbert, de la même unité, donc du centre d'entraînement Moura, avait tué le premier sergent Ouhendo Clément, opérateur de service, et le soldat Kalemba Kashawa, apportant à l'occasion, comme je l'ai dit à Lingala, une phonie et puis un panneau solaire, la phonie de marque Kodak. Les investigations menées par nos services de renseignement et justice militaire avec le concours indéniable de la population ont permis de mettre la main à Kabondo si ces militaires criminels, si sa trajectoire de fuite vers une destination que lui seul connaît. Ainsi, je tiens à rappeler aux militaires indisciplinés et autres criminels que leur place est à prison dans le respect des lois et règlements ainsi que des instruments internationaux ratifiés par notre pays.
Les forces armées de la République démocratique du Congo sont infiltrées à haut niveau. Voilà ce qui nécessite une bonne collaboration avec la population pour mettre la main sur les ennemis de la nation en cette période où la RDC est victime d'agression dans sa partie est. Na base ke bomoni Rwanda wana bache maboko tale longi na ina mbebu na misu na minu lokola ngomba ya uchuru. Il s'appelle Faustin Kanyeshuri, originaire du Rwanda, dans la province de Gitega. Et longi kaka ya Kagame pire. Hein? Tale. Kaka umoni ndengo mutu wa Kagame salabo. Ye wana pe. Mawa. Bazuye. Merci na armée na biso. Ba récupérer criminel munene ndebo zongoni wana. Onjira lobaka te. Njire sangu metal. Tala mbebu na yiwan. Ba kongole bazalaka boy. Tama toyi. Bola mboka na bino te. Tanda salimisu. Taka lokola ndoki. Ba Rwanda ba konyokola bande na biso. Bili Kambale. Otala musala oyo ba FARDC ba kosala. Batu yabu yo Bili Kambale soto tindio okende ko récupérer batu yabu. Okozwela bango wa. Bozo critiquer musala zo sale mate. Ba ko la ksabino. Kala oyo. Awumeli na Congo fort. Comme criminel banji munene azo ko kotele pe batu bususu azo ngoma na ba soda na biso. Kombo na yeso uchuri soki machuri ta. Kokane longi penza na mbunzu ya Kagame penza ko. Okumona bango zoto kaka mikeboy. Mais en matière ya criminalité, baza somo. Kangi pe maboko boy lokola sangwa zo pesa zo dinga. Koti saba sangwa bato na makambo boyete. Merci na armée na biso. Tam pesi bino merci. Na yebisa bino likambo ya ba Rwanda o bazo boko na bangomba. Awo, nani na mwanga tao. Mwanga. En général, akeko zo ba Rwanda na ba Rwanda kuna na bangombe, azui ba Rwanda na pesi bango misala, ba bogo la ngombe awa na RDC. Ba Congolais ba yebi ko bogo la bangombe te. Ya akeko récupérer nde ba soda wale ya ba Rwanda bazo bogo la ngombe awa na mwanga tao. Bazobota ba Rwanda wana bazobota pe wana awa ba oyo baza ba criminel tato yebisaka bino makambu fona bandolokela bino pinyesko ma tiers pièce contre pièce oyo aza criminel usala eko boba ba soda na biso Rwanda minu na misu na mbunzu na mutu zo la tsana Rwanda so mone tolo bate. Batu boyaki gotikela biso pendant régime na bino ya 20 ans so 18 ans. Batu bo memela biso ba infiltrer na kati ya armée na biso. Oyo ba infiltrer oyo ba kota so régime na bino boko wanga na nini. Batu nyonso boya ko yebisa biso ke baza ba Congolais ya wapi. Ba kota na bilan na bino wana ya 18 ans so 20 ans. Bilan botikala biso ya ngoyo. Ba criminel oyo babeta ka basoda na biso baboma ka bango oyo aza Congolais yo mana Congolais abota ka muntu ya mbebu ya boy na mbunzu boy muntu etale na Rwanda boko tuna ye identité te za somo tala ka telemina mbebu mwindu kano kola sango zotu te kasi pona koboma ba sase na koboma pasi ba Rwanda nyonso oyo boza na kati ya mboka Congo awo ata na kati ya armée soki bomiyebi ke boza wana boza ba Congolais te tous les Rwandais soki oyebi ke oza Rwandais te oza Rwandais oyebi kaka oza Rwandais na kati ya armée na biso oza Congolais te mibimela yebisa bakonzi ke nga naza Congolais te naza Rwandais botika nga na kati sana ke ba libérer yo okende po ba infiltrer bokoti na kati ya armée na biso bozo koma pe na mo niveau ya kubanda kubomba ba soda na biso bana mboka o ba ko bundele biso bo bata me pe na tâche na FARDC mais njoko boza ta ba Congolais te bisika bozali
sifflet kanga bino eteya bino elengisa bino alebo bimela na poisa barwande nyonso tu nabeleli bino sifflet kangelanga bino eteya bino elengisa bino bisika bozali ba FRDC na biso bakanga bino bobimela na poisa na bambebu na bino ya mwindu na mito esala boye bokomboka na bino te boye bowuti bamboka na bino boa ba étranger boye kovanda na mboka oyo bokamata mpe bobanda kodirige biso bobanda kobomene biso basoda na biso ya FRDC yango makambo toye kokutana nango na procès ya Chebeya bozomona ke Chebeya akufi bozoyoka bakombo moko kuna bagénéral Njajija Njajija Christian Njajija soki Njajija Kengo bakristian wana tala mundele tala bundenga azawa est-ce que général wana so botali ye bien bomone ke Congolais Njajija soki Njajija wana ferme na ye ndesika bakeko kunda bana mboka bana ba infiltrer Benin na kati ya Congo oyo régime ya 18 ans ya 22 ans ememe na biso na Congo ole tozwa biloko akolia tozwa biloko akomela ale bakeko landele biso batu ya mbebu ya mwindu bitu ezonga boy ale totikala na bango na kati ya RDC yangwana merci na Fachi merci na armée na biso lelo oyo bana mboka bakomo sala musala ya bolingo oyo bakomi ko bimisele biso ba Rwandais wana na mpasi merci beaucoup coup de chapeau merci Nzamba pambola mokonzi ya mboka Nzamba pambola RDC mais nazana conseil moko ya muke oyo na lingi na pesa Martin Fayulu ozo lingo sala marche lobby mais marche au sala quand même il faut de konanga Martin Fayulu il faut oyeba ko respecter bakonzi itinéraire ba pesio oyebisipe ba militant na yo bakende ko pikolelo ko abatute boutique ya batute et l'autre côté basimba te yo pe Martin Fayulu ko kende na mutuka na nzela ya marche te ozala wana ozala na kimia okende makolo na mwa mai na yo oyo ko banda komela okosala pe sport puisque ovanda kana ndako mingi lokolo lobi peza la samedi ezala samedi ya sport na peso katoli oyebisa ba militant na yo derbo ke na nzela biloko ya ba peuple congolais ebunga te toyoka te ke bo ba bebisi mutuka ya kingandi non mais soki bosali ba biloko ya mabe yeba ke l'état kokanga bino akolandela bino bisika nyonso bokozala to respecter quand même l'état congolais to respecter pe biloko ya bato ta ya kobebisa lisusu biloko ya ba congolais eza lisusu te mais nde conseil muke na lingana pesa député Martin Fayulu président ya SCD oyo lelo akimi côté ya vérité des urnes akomi côté ya 2023 bobimiseli biso ballon mais mboka ezaka kana kati ya kotambola na ebite ballon boyaki nango na sana ba vérité muso na kobimisango mais na émission ote ba émission ezali koya on se peut. Merci beaucoup na ba fidèle abonné nyonso tout ya Elite Télévision. Merci na émission na bino bolingaka mingi ya libitre ya peuple na pesi bino mbote na lingaka bino mingi okomela biso na nzela ya numéro wana eza numéro ya WhatsApp okokomela biso ozana likambo esalemi ozana ba preuve tindele biso tokokomisa ba information nyonso na lolenge esengeli toza wana pona bino na Facebook komelangaka arbitre ya peuple okomona ngai tutu okomeli biso message nyonso ekokomela biso toza wana pona bino musala kitoko. Merci na équipe technique oyo accompagner nga mukolo mwanelo ndeko Neimi azalaki ye moko na kati ya montage ye moko azalaki na sima caméra pona koyeba ko juger arbitre ya peuple abima chitoko ndenga mesana kobima chitoko na yebisaka bino ke arbitre azali villageois 100% oyo ayaka na nzela ya masuwa tango masuwa baby amatena kaminyo ayeko koma na chinsansa nde nazali koyebisa bino ke lingala nanga deja etengama ebeba oyo baishu ngabo na mingi ma ndenge nazalelaka. Merci beaucoup. Merci. Botika la malam. Bon début de week-end. Ete yabino. Ekanga bino. Elengi sabino.
Ah! Arbitre! Arbitre oza suka. Ah, so landi arbitre te, ma wotro. Yebisa muninga ki arbitre asili sibachi. On a sina beti siffle. Merci.